Ezalaki na fete na bino oyo toliaki mwana maa moyindo. Boloba bongo. Boloba bongo. Me ngai nayebi ye na ndenge babima na tata na tata nalala ye eh. na ndenge so asali fete azwaka caleçon ye ya rouge atia na kati bato balia biloko eh, na nyonso mpe bayebi mpasi oyo ngai nazoyoka eza na moto moko te kotika koyoka mpasi oyo ezali na bato ya libanda mpe bato balingaka nga mpasi oyo ngai nazoyoka soki na repondre boye moto akufeli mobali alobaka moto akufeli mwana alobaka moto akufeli mama alobaka mpona likambo ndenge boza kopostule herve na nga ya pasi tika bango barevandike na mbongo na bango baloba te mpona nini ezalaki fete ezalaki mariage to ezalaki nini ezalaki fete te ezalaki place ya pasi beta porte na motoki na yo kobeta porte na motoki ya moninga te lia na motoki na yo me kolia bambongo ya ebembe te lia mbongo ya fete lia mbongo ya anniversaire me kolia mbongo ya ebembe te soki omesala kolia kolia obotaka ozwaka basi osalaka olukaka vie ekobloke vie na yo ekobloke bavie lia na motoki na yo. Est-ce que vérité wana ke moyibi abimi na papa na ye ebika sikoyo? Ça fait des années, surtout maman est exemplaire, c'est moi je sache. Ah bon, yo boyebi yango? Mwana na moyindo nga nayebi nga moyindo na vie abota mwana mo ye mais moyindo abota yoka 5 5 misuka yo akufa mais yo na kata cimetière ozosaka ti osakaki déjà omona moto mosusu na vie fo tosala ba analyse omoni analyse oyo lolemo oyo avant tourne osinga mama ibanga fo orozone na balobi baloya lolemo na yo ofingi mama ibanga koza nini asali nini eza nini sala analyse ye mona cimetière bandi kosaka pardon nakosaka wana eh, ofilme nga te okofilme nga soki abotaka C'est pas pour la première fois bato alia mbongo mélodie balia mbongo mélodie kina wapi mbongo mama nzita ya mama shako c'est pas joué. Est-ce qu'il faut te dire une chose? Mbongo ya Djani awa bato ya mbongo ya Djani, qui a pris le courage ya kodénoncer wana? Gabriel alobi na Kinshasa ozomona apesi mbongo apesi mbongo Gabriel alobi nini bakongoli mbongo ebasi ekatameli ona nanga basali badepense oyo basali bato baye na komite nga biloko na boya yango nga meme na groupe nalobaka te yoka sikoyo na ndenge bakei na nde bakamio na nde basimba nga masanga yoka kamio moko te ata te tokongola totambolaki baza na droit kolia. Moi, le venu de perdre son grand garçon na âge wana wana eza facile te. Ok, tozala mpe bato biso ba comédien ndenge yango kosepela akufeli papa na yo mama na yo leki na yo mwana na yo atako mabe eza nango tala sikoyo nde moyindo bozwa mabe na ye zongo bimisa. Soki lelo problème ekwesi na ngolo omona bato basangisa bato bakungi mwana papa mwana famille moyindo mpe bakungi yoka okoyoka mbote ngo apela trois personnes esili nanu te moto epela kaka mpo ye mpe suka yango aleka l'émission akoexplike mpo na minute oyo bango bakosi badepase batie badepase mpo moto ekundi mwana eza famille na famille mobali. C'est ça que j'avais condamné certains comédiens oyo bazosatake na mwasi ya Djani. Moto akufeli mobali atikeli bana. Est-ce que lelo oyo bana Djani nde batikalaki wana? Combien de comédiens faut aller voir bana Djani? Combien aujourd'hui? Mais moi c'est le fleuve de tout le monde. Ndoki, Satana, Bolabo, tout ça. Aomona pasi na bana wana tili wana ye peut-être. Comédien ekomi kindoki bakisi bazuzu ebele ebele. N'est-ce pas? Bonganga bakoti ebele ebele ya motema mabe ya kokabola bato. Moto akabola bato aza na esprit moko démoniaque satanique. Alors que moto alie na mbongo mbongo ya motoki ya mwana nga, oyo mwana nga akufi mobesu. Alobaki Nzambe wana ya likolo aza te. Lobaki justice, justice na likolo eza te mpe justice na se eza te. Soki ezali esambiselo na likolo mpe esambiselo na se. Batata mibimba bokende koliaka na kutoki ya bibemba bato eza na ebembe mosusu balelaka mbongo te to bato bapesaki bambongo na bango bazwi bambongo na bango na ndenge ya pasi ekoki kodundama bango te na kosenga moto nyonso apesaki mbongo na ye oyo baluki batiaka na libu barekipere mpe babanda kosaka eza motoki na nga eza mosala na nga oyo akufaki mwana na nga donc contribution na bato ya théâtre bazalaki ya kati bokenda na bango bokontribue mbongo monduki wana komatisa osolo lipeka irme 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 ozwi bapasi na presse eza ozwi bapesi na presse eza bato bazobeta masolo ya lokuta. Quand tu parles ça que mwana akufi oui mm. Eza bato oyo apesi baza mais azwi 50 dollars na ye 100 dollars na ye apesi mpo bakonsole mama basala bo tout ça mais yo ozwi mbongo na olie mbongo ya matanga ya moto akufi, n'est-ce pas? Bacomédien naza na biloko na trop omoni ezo batie limono omoni naza boye nakufeli mama moi nakufeli botindi ata 100 dollars 200 dollars nakopesa ye tout ça azwi mbongo alie esamba trop. Mama, Yves Ipa, Yves Ipa, Yves Ipa. Love is crazy, love is funny. Le bonheur est plus grand lorsqu'on donne plutôt que de recevoir. L'orphelinat Vida, paradis des orphelins, entre chez vous, toujours dans les cadres de Matthieu 7.7, demandez, on vous donnera. Alors si nous sommes là avec mes soeurs, mes enfants, mes chéris, juste kaka mpona oya rappeler message oyo epesami na biso que tozongela kosunga bana na biso. Les orphelins ont besoin de nous. Alors lelo soki na ye eza kaka juste korappeler na biso que orphelinat Vida ezali toujours coexister, bana baza toujours na besoin na biso. Biso toyaka kaka si nous sommes mandatés par notre Dieu. Alors voilà, le temps nous est donné ya omemela bino message oyo mpe ya koloba ete tozongela premier amour na biso ya kosoutenir bana na mpo lelo balia, bana lelo mpo lelo batanga, bana na mpo balala na place ya bien. Eyosengaka lisungi na yo na nga. C'est pourquoi nous avons besoin de votre aide financière tant qu'autre pour soutenir ces enfants et leur apporter de la joie. Même le plus petit geste de votre part seront très appréciés et suffisants pour atteindre notre objectif. Awa tozali na orphelinat Vida Jardin d'Eden, esika oyo toencadraka bana na biso, bana na bino. Soki toyaka mingi epai na bino, ezalaka mingi mpo na lisungi ya bana. Awa toza na difficulté ya mai, boyede biso na baciterne ya mai mpo togardaka mai. Bana bazangi bambetu ya kolalela na bamatela, biloko ya kolia, boyebi keno bana baliaka chaque jour lokola bato nyonso, bilamba ya kolata, bakisi, boyebi mpe bana bakendaka classe. En tout cas botika biso te, bosunga biso. Nous devons vraiment soutenir nos enfants. C'est nous qui sommes leurs parents maintenant. Pour l'amour de Jésus-Christ, venez en aide, venez soutenir ces enfants, ne fût-ce qu'avec 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars, 5 dollars, ça va changer la vie de ces enfants. Celui qui a pitié du pauvre prête à l'Éternel. So please, please donate today. Through your donation, no matter how big or small, can make a difference in these children's lives. Appel pour soutenir, appel pour faire un don pour la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Pour ce, papa, maman, grand frère et grande sœur, vos dons permettront à ces enfants de survivre. Alors soyez généreux envers eux, car ils n'ont pas décidé de leur sort. Pour toute question ou demande d'information, n'hésitez pas à nous écrire et faire parvenir vos dons. Que le Seigneur vous bénisse. Merci Modo de Paris. Je crois bien que bandeko baotala biso plus bandeko ya Angola par rapport ya mwana ya ndeko na biso Moyindo atikaki biso. Désarroi esalami mwa makasi juste après 2 jours ya enterrement ya mwana. Eza na bandeko bacomédien oyo bakotizaki mbongo na bango, bakomisaki epai ya ndeko na biso mama Moyindo mbongo wana. Ebele ya bacomédien mosusu bakomi réclame wana na kati. Eza na bacomédien mosusu mpe balie mbongo ya matanga ya mwana mama Moyindo. Nayebi te koyoka deja bacomédien kolia mbongo ya mowei, mbongo ya moto oyo atiki biso. Bandeko balingi bacontribue pour que bakunda ndeko na bango na kimia to mpe moto aza na pasi. Atikala mwa souvenir, azala mpe na mwa bolingo wana ya koloba ke bandeko na nga basungaki nga pour ke nakunda ndeko na nga. Mais mwana na nga, bandeko balie mbongo, bacomédien balie mbongo. Yves, omoni bino ezala boyo, la plupart, j'ai toujours dit ça, vous êtes corrompu, vous êtes manipulé. Vous avez, vous avez, vous avez courage, vous n'êtes pas découragé. Attendez, ce n'est pas pour la première fois que tu as Mbongo mélodie, balia mbongo mélodie kina wapi? Mbongo maman Zita, ya maman Chako. Ce n'est pas joué. Est-ce que je veux te dire une chose? Mbongo ya Djani awa. Ba auto ya mbongo ya Djani. Qui a pris le courage à dénoncer ou non? Mbongo ya Djani Faye. Ah bah auto ya mbongo, maître Tazis, je vois. Hein? Ouais, yolo, il a donné l'argent. Mbongo ya wapi? Donc vous n'êtes pas informé. Donc ça veut dire que combien mbongo ba comédien, ça veut dire qu'il a une bande de gens, n'est-ce pas, ba créer l'association na bango, pour combien mbongo ya batu ba comédien, mutu akufi. J'ai toujours encouragé Massamba, n'est-ce pas, na makanisi na ye ya tokanisa parce que pourquoi? Aza kosunga bana oyo bakufi na baboti na bango, n'est-ce pas, azosunga bango. Mais la plupart mbongo ya sujet na wapi? 20 000 dollars. Natuna Modero qui est directeur financier ya eloko wana. Nabi Modero, dis-moi, mbongo bapesa mpo na sujet kena mbongo eza wapi? Akoka korépondre nga te. Nalfa qui est premier vice-président ya association na bango wana. Natuna bango question, mbongo bapesa ba comédien, mbongo eleki na wapi? Otuna Nalfa eza premier vice-président, nayebi makambo wana te. Modero nayebi te. Finalement, Yves, on se comprend pas. Eza mbala liboso te ba comédien olia mbongo ya bato. Sofi souvent mpo ya batanga ya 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 Djani. Si c'est passé en Europe, bapesa ba mbongo. On avait demandé à ces comédiens bapesa 100 dollars, 100 dollars en Europe. Bapesa ba mbongo wana. Na Kinshasa ba mbongo ye belé belé tout ça. Ba mbongo ya kina wapi? Personne se pose cette question là. Bato ya créer eza bolingo na soki ya monde ya théâtre, eza nde ba intérêt ya mbongo. A créer ma chanson na ye, so azo mbongo a camoufler, tout ça. Matanga Djani, je vous pose la question. Momo aza vivant. Zizi aza vivante. OK? Pose la question na Zizi, pose la question na Momo. Mbongo ya Djani, parce que c'était la fondation Maman Denise qui devait débloquer de l'argent. Moi, est-ce que Momo, Zizi, oyo bazalaki na kati ya organisation wana, tuna bango, bango bato 100 francs. Mais sikoyo oyo ya Mais nayebi kozala incapable, parce que oyo ya mama Moyindo ezali ya parti Angola, eza na ba artiste peut-être bakanisaki makambo mosusu ezala après enterrement, bamoni yango te, et ba artiste bakomi koloba pe na kombo ya mama Moyindo ke aza mabe, aza ndoki. Tomoni ba audio ebimi ya ndeko na biso moko azalaki na groupe ya Delta Force, Ejoka. Alors bazo solola na ndeko moko ya mwasi, ndeko wana enregistré makambo nyonso to aloba ke Moyindo abima na papa aboti ye, Moyindo azala ndoki, bakanga ye ndoki, Moyindo azali na souci ya mwana na ye te, et lokola ba mbongo bande kouta plus na diaspora, mbongo wana nde esali ke Moyindo alongola souci ya mwana na ye. Audio pe Moyindo atindi, alobi pe ebele, alobi aza na souci ya mwana na ye, et aza na besoin ba mbongo te, ba comédien bazwa mbongo na bango balia. Mais ba journaliste oyo pe baza kuna na ba comédien mosusu basali pe mission na kombo ya Moyindo, balobi nde tozwi nouvelle ke Moyindo atindaki bato 8 personnes na kati ya ndako ya ndeko moko et je crois bien Madoda Afande, voilà, aza pe artiste comédien, ayaka awa pe, aza pe plus kuna na Angola. Alors na biloko wana nyonso Afande a défendre ba artiste po mama Moyindo akomaki koloba mabe déjà na espace ya 2 jours selon ba rumeur oyo tozwi kuna. Kanda wana emati ba artiste bakomi ko attaquer aussi ndeko oyo te kokufela mwana, nayebi te koyoka déjà Moyindo abima na papa na ye, Moyindo azala ndoki, Moyindo azala souci ya mwana te, et bapesi même aussi tendresse raison ya koloba ete aza pena na souci ya mwana te, puis mwana ngo aza ya ye te. Wana ba Non, kombo ya omoni, mwana. eh, Voilà, omoni, nayebi te, omoni, kotala Yves. ba niveau wana. Yves, nous sommes pas, nous sommes pas à la radio, nous sommes à la télévision. Ba audio ezali to, tiango. Attendez. Bazo ndeko wana. Omoni, omoni moto akuta kofa mwana na ye. Hein? Akuta kofa mwana na ye, ça fait très mal. Eza lokola otia mbeli likolo ya pota. Moi, il venait de perdre son grand garçon na âge wana wana, eza facile te. Ok, tozala pe bato, biso ba comédien. Ndenge oyo akosepela akufeli papa na yo, mama na yo, leki na yo, mwana na yo. Atako mabe eza nango. Tala sikoyo nde moyindo bozwa mabe na ye nzongo bimisa. Qui est toi là quand il se trouve avec son père? Nani azalaki témoin oculaire? Mpo na nini kosali bakombo ya bato, kokosa bato makambo? Même si on a besoin de buzz, on a besoin de se connaître, toza mposa ke toza na danger. Nous devons être beaucoup plus sérieux. Biso ba comédien ou ba chroniqueur, kokosela moto likambo, la diffamation on appelle ça. La calomnie, ba injure facile, eza condamnable. J'accepterai jamais aujourd'hui. Pasi ya motema wana. Pasi wana moto akufeli mwana na ye. Alors bokosela makambo, bokosela ba audio. Youtube na comprendre te. Trop de buzz. Lokuta eleki trop. Yves. Mais ba vérité mosusu mpe ezalaka bokoyeba te mbono de Non, attendez. Est-ce que vérité wana ke moyindo abimi na papa na ye ebika sikoyo? Ça fait des années, surtout maman est exemplaire, c'est moi je sache. Ah bon, yo boyebi yango? Nayebi aza exemplaire, nayebi ki euh, à l'époque. Oyebaki histoire yango wana oyo babeti awa ki abima na Non, je connais pas cette histoire là. Okay. Ça peut être une fabulation, ça peut être un montage, car pour la osali comme ya mutu. Mbongo yango okopesa euh, boyebi eza combien et oremplacer mwana na ye. Okay. mwana na yo mwana aboti na age wana mbongo yango bapesa combien bapesa combien eza 100 000 dollars 300 000 dollars mais combien oyo remplace bolingo ya mutu oyo azalaki nango akufeli mutu olie bokende bozala souci ya bozala na souci ya ya ya, ya moyindo c'est ça que j'avais condamné certains comédiens oyo alosatake na mwasi ya jani moto akufeli mobali atikeli bana est ce que lelo oyo bana jani nde atikalaki wana combien de comédiens faut aller voir bana jani combien aujourd'hui mais mwasi oyo fille de tout le monde ndoki satana bolabo tout ça aomona mpasi na bana wana tili wana ye peut-être Comment ça se fait là? Comment est-ce que moto akufeli mwana, akufeli mwasi, akufeli mobali na ye, bino bosali lisenga moko boye, bopesi combien d'abord au départ? Mbongo bakopesa eza combien? 30 000 dollars, 70 000 dollars. Oyo kopesa garçon wana. Mais na kanda oyo moyindo akei nango ti ko attaquer ndeko comédien moko na ndako na ye. Non, vous savez, ça fait très mal aussi, hein, Yves. Neti nga bolenga te moto akosa nga makambo, ba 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 préjugés, je n'aime pas trop ça. Mbala moko na moto ataki na vie na yo privée, na vie na yo intime. Yves, tu as ta vie privée, tu as ta vie intime. Mais ndeko wana apesi peut-être conseil, mama moyindo zwa kimia, vanda nano na se po okufela. Non, ça veut dire que ma réalité mosusu oyo il faut ko éviter tout cela. Vous, vous savez plus loin, une nouvelle bimi kende ko lisusu moyindo euh, avant même corps ya ya sorti ya ya ya, ya moi avant avant sorti ya corps ya mona na ye afinga même Gabriel parce que Gabriel apesaki ye conseil koloba te moyindo luka église moko ya bien okenda kovanda hmm. mama moyindo babe asilika loba uh, plein matanga Yves, même euh, Gabriel Bolembo nayebi te soki ekomela non écoutez écoutez Yves oyebi soki moto akufeli hmm. il a droit na compassion bible elobi ke kende place ya matanga kende place ya fete hmm. moyindo akuti kofela mwana na ye mabe ata aza mabe na ye aza mosantu te mais tozepa wana to alela mwana na ye kolela mosusu eza moto chacun de nous a une émotion kolela mosusu eza te keke il faut aganga ganga aloba lo te tosi na sa boye oyi mpasi nini azomona oyi mpasi nini azomona au fond de son cœur bosali mbongo yango bapesa combien mbongo bapesa combien remplacer bomo ya mutu Yves okay. L'homme eza boye tu es garçon sérieux calme tout ça je ne souhaite pas ça aujourd'hui peut-être mabe ekomeli yo omona makambo ya lokuta obimisa contre yo mpo osali kaka réputation na yo mpo nasali nkombo na yo bapesa yo on va te café de tous les mots hmm, avec toute raison pour laquelle akimi Kinshasa akenda Luanda Non, moi, moi, ce que je sais, moi j'habitais à Ngiri, quelque chose, je crois. Na Ngiri, mais Kasavubu, je la voyais dans une église, à Nosambela, na ye, à Makati. oyo nga nayebi ndenge wana mais soki moto alobi par exemple akoki par exemple vi na angola akikaka mpo aza kindoki to mpo papa na ye vous imaginez des choses comme ça ataka nde moto avandi bono amela petit sai na ye amela mwa non ça fait très mal voilà un mot na baartiste oyo baza pisi na angola oyo peut-être mpe batongaki neti ndeko na biso euh, oyo totangi nkombo awa ezoka azalaki na ndeko moko baosolola me ndeko wana atie telefone abandi koenregistre nyonso oyo basololaki na ndeko enregistre ezalaki kotonga asangisi bandeko ebele mpe na bacomédien mosusu kuna na angola mais mingi plus ezalaki ndeko na biso non vous avez vous avez mais système wana mpe ya kokabola ekoma ekoma na niveau ya koenregistre boye ekoma ekoma même kobangisa bato soki obengisi moto aboya ne bapele asepelaki ntango mosusu testo obe voice ofanda moto ive naza confiance na yo oza ndeko na ngai Oza mutu na ngai na vrai toswa na yo, yo ozo téléphone na yo ozo enregistrer nga. Pour gagner quoi enfin? Pour enfin gagner quoi? Donc ce comportement il faut dénoncer, il faut décrier et osala kitoko ata moke te. Moi je pense que ba comédien ekomi kindoki, bakisi bazuzu ebele ebele. N'est-ce pas? Bonganga bakoti ebele ebele ya motema mabe ya kokabola bato. Moto akabola bato aza na esprit moko démoniaque satanique. Parce que mboda abengi yo, ozo enregistrer ngai, otie ma voice, nalingi oza comédienne, obeke nalingi oza comédien, bokodaka na chambre wana, yo okoyeba te, n'est-ce pas Yves? Parce que oyebi kaka ezalaka ezalaka plusieurs fois mosusu okovandi, n'est-ce pas? Alors mwasi oyeba te, mwasi azo enregistrer yo. Vous imaginez ça? Donc, ce sont des choses, Yves ne soit pas distrait, tout ça. Hein, ce Norbert, tu vas body pas par la plateau. Voilà. Donc, il ne faut pas que vous paniquiez. Faites très attention, faites très attention. Je suis là. Hein? Hein? Le rôle d'Abichou, normalement, je l'ai pas, ça calme, ça posé. Hein, collègue à tout ça, à ça chroniqueuse, tout ça. Il veut Norbert, tu vas body pour la plateau. Donc, nous disons ceci, nous disons ceci, il faut quand même bonner le entre biso. Et sur la division ya kokabola eza na sens moko te. Ekofaire avancer so na rien. Un mot na mama Moindo. Courage mama. Nzambe ndapesaka, Nzambe ndazwaka. Je suis de cœur avec toi. Nayebi pasi nini ezalaka Yves. Kokufela mama, papa, ndeko, mwana. Maman, je te demande un silence. Le silence c'est une grande réponse na ba ennemi na yo, ba adversaire na yo. Nzambe akonsole motema na yo, apesa courage, abatela yo mama. Talaka ba age wana okobela tension, ba estomac, tout ça c'est pas bon. Courage mama, mipesa mama Nzambe, Nzambe moko ayebi komituza te, eza facile te. Place yo ozali, moto akomprendre place na yo te, moto akomprendre oyo yo obungisi azali te. Kaka yo moko na Nzambe azomona motema. C'est Dieu qui sonne le cœur et les reins. Bato ya mokili bazalaka ndenge wana, bakosela bato makambo, n'est-ce pas? Ako diaboliser yo, ako sataniser yo, mais Nzambe aza justice, il est au contrôle de tout. Voilà. Naye na yoki audio moko avant to kata na biso émission lelo. Yoka na audio. Mais Ozali. Ezalaki na fête na bino oyo toliaki mwana mama Moyindo. Boloba bongo. Oyo mama Moyindo. Boloba bongo. Mbongo oyo topesaki toliaki mwana mama Moyindo yango wana tole. Boloba bongo. Boloba bongo. Esila te. Pasi oyo nga nazoyoka eza na moto moko te kotika koyoka pasi oyo eza nde na bato ya libanda mpe bato balingaka nga. Pasi oyo nga nazoyoka soki na repondre boye moto akufeli mobali alobaka, moto akufeli mwana alobaka, moto akufeli mama alobaka. Mpona likambo nini boza kopostule irme na nga ya pasi? Tika bango barevandike na mbongo na bango, baloba te mpona nini ezalaki fete, ezalaki mariage to ezalaki nini? Ezalaki fete te, ezalaki place ya pasi. Beta porte na motoki na yo, kobeta porte na motoki ya moninga te. Lia na motoki na yo, me kolia bambongo ya ebembe te. Lia mbongo ya fete, lia mbongo ya anniversaire, me kolia mbongo ya ebembe te. Soko omesana kolia kolia, obotaka, ozwaka basi, osalaka, olukaka vie, ekobloke vie na yo. Hein? Ekobloke ba vie. Lia na motoki na yo. Eloko ezosukisa bato motema, bobongisa, bobongisa maloba. Soki ezalaka ya solo, mpo na nini boyaki te? Nabengi bino mbala combien? Mpo na nini boye te? Ozomona teke ya lokuta, alors que moto alie na mbongo, mbongo ya motoki ya mwana nga, oyo mwana nga akufi mobesu. Alobaki Nzambe wana ya likolo aza te, lobaki justice, justice na likolo eza te, mpe justice na se eza te. Soki ezali esambiselo na likolo mpe esambiselo na se. Batata mibimba bokende koliaka na kutoki ya ba bibemba bato, eza na ebembe mosusu balelaka mbongo te. Po bato bapesaki bambongo na bango, bazwi bambongo na bango na ndenge ya pasi, ekoki kodundama bango te. Na kosenga moto nyonso apesaki mbongo na ye, Oyo balingi batia na libumu ba récupérer mpe babanda kosaka. Omwana sele mosele ba cotisation bakende kobimisa yango mpo wana eza motoki na nga, eza mosala na nga, oyo akufaki mwana na nga, donc contribution na bato ya théâtre bazalaki na kati, bokenda na bango bokontribue mbongo monduki wana komatisa osolo lipeka. Irme irme irme, ozwi bapasi na presse, eza ozwi bapesi na presse, eza bato bazobeta masolo ya lokuta. Tosalaki tosalaki yango motoki na nga, longola nga na groupe na bino, botyanga lisusu te na compte na bino bato ya théâtre. Longola mpenza soki administration ya sa po efase, bolongola bolongola irme, bolongola. Toya kozwa bino lokola te affectation ke moto nyonso alongola aza moyibi ya bambongo ya bato ya théâtre. Voilà, de Paris. Je sais pas oyo ezali accusation ou bien imagination par rapport ya baartiste ke balie mbongo ya matanga ya mwana ya moyindo. Wana eza baaudio ye moko mama moyindo azoloba. Nayebi te mpo na yo. Bon, c'est difficile de répondre à cette question parce que moyindo ye moko aza bapreuve nayo nazoloba na pasi. Eza bato babengaki, batindaki mbongo, babengaki. Bien sûr, ça peut être dabi ke bambongo so comédie akufi kaka mbongo ebima nango, mais eza bato oyo oyo baliaka bambongo ya bacomédie so akufi to akufeli ndeko, akufeli mwana. Quand il parle, esabi ke mwana akufi, oui, eza bato oyo apesi bazambe, azwi 50 $ na ye, 100 $ na ye, apesi mpo bakonsole mama, basala botu ça. Mais yo ozwi mbongo na olie mbongo ya matanga ya moto akufi, n'est-ce pas? Bacomédie naza na biloko na trop. Omona ye batie limono, omoni naza boye, nakufeli mama moi, nakufeli, botindi ata 100 $, 200 $, nakopesa ye tout ça, azobonga lie. Et ça m'a trop. Donc moi je pense à ce seulement ici, Yves, il faut que maman Moïse la calme, il doit éviter des émissions, parce que atika dans le temps ale na mwana ye, parce qu'avec ça sozo continuer à réagir ndenge ekokitisa ye kosali mémoire ya mwana ye. Mais moi je pense que azala encourage, Nzambe abatela ye, asunga ye, et ça doit bien aller. Ok, ça c'est bien. Merci Mbono de Paris. Je crois. José Baila. Nazosolaka na bana na ngai ti bana bazo otindela ngai biloko na agence, biloko ezo okóma te. Baza na mboka nini? Baza na France, mosusu aza na Belgique, ekómaka te. Oh, mais bazali koyiba. Ah, nalembi, nalobi. Na France na minute oyo agence ya sir sir eza moko na France. Lokola bango baza na France, agence na France eza na Rennes, précisément na Rennes, JB Service. JB Service otie lelo ekomi international. Tata na ngai JB Service, merci. Tala biloko na ngai obe ndenge bana batindaki, ndenge mpe biloko ekomi, ndenge nakanisaki yo oza mondele te. José Bayila aza mondele te, aza kaka congolais lokola yo na ngai. Nayebisaki yo JB Service eza esika ya kobunga te. Na France eza précisément na Rennes. Banimero ya kobenga yango wana oza komona awa. Na Kinshasa eza na Sainte Thérèse na Nzile. Soki kaka moto akomi na Sainte Thérèse, na nsima ya station directement, soki atali kaka boye, mbala moko JB Service epai ya José Bayila. En plus eza kaka na Kinshasa te. Bon, eza na province. Ezali mama Marizane, ndeko na ye azali na Congo Central, azala na Mbanza Ngungu, ezala na Kimpese, ezala na Kisantu, to na Boma, to na Mwanda. Soki kaka abengi na ba numero ezali awa, bakokutela ye biloko ti kuna, même voire même na Lubumbashi. Lubumbashi, JB Service bozala na agence moko ya si si. Ebongaka soki kaka na ngambo ya Braza. Te, na Braza. Pointe Noire. JB Service eza kuna. Ezali, ezali. Soki baleke Angolais nali te. Nanga. Angola mpezeli. Nakotola ngai biloko na ngai, nakende bolelela na ngai. JB Service ekar eza mosika, azobeta bango.